Problème nyonso ebandi. Enis, naokoka kutu kotala bacamarade na ngai ya quartier te na miso. Ata. Oh, tala nièce ya oncle wana oyo ayibaka biso boyeboyeboye. Natondi na mawa mpenza. Makambo wana akendeki nango na Kine, aya nango ti awa. Ata ye moko, makambo mambwa wana nyonso. Nzambe na nga mpenza, ayokela tonto na biso mawa. Nsiko abandi koyokisa nga soni epai nyonso naokendaka. Bato nyonso boyebi ngai kaka naza nièce ya tonto wana oyo ayibaka bango. Ah. Nalembi mpenza, nalembi. Oh! Ndeko Enise la superstar, boboto. Esengo. No, balobaka bo ndeko. Wana. Boboto. Esengo. No, oh, Enise. Loba bondeko. Oh. Boboto. Bendeko. Bondeko. Esengo. Esengo. Bondeko. Esengo. Esengo. Oh. Ah, superstar. Ozali yo moko na kati na ndako? Te, naza na ya nanga Rosa. Rosa, yaka! Ah, ozali na sœur Rose. Oh, sœur! Ndeko Rosa, la star, Boboto, Bondeko. Bondeko. Esengo. Oh. Papa Père le Queen, asepeli komona yo. Ndenge na ye awa, ndenge bolobaki na ngai naleka na ndako mpona kosambela mpona Kimbanseke, tonton na bino. Oh. Papa, tonton na biso oyo, tonton Kimbanzeke, moyibi eleki awa na ndako. Tolembi ye. Tolembi ye mpenza. Tobengaki yo mpona oya kosambela tonton na biso Kimbanzeke mpona moyibi esila. Ok, likambo te, Nzambe nde azalaka solution, oh? Ok. Ah. Tokende bobengela ngai ye, nasambela mpona ye. Père le Queen, bala nanu awa. Merci beaucoup. Bon, liboso ya kobanda masolo, esengeli totika nyonso na maboko na Nzambe. Tosambela. E Nkolo, yozali mozalisi ya likolo te na se, natiki ndako oyo na maboko na yo. Osopa makila na yo na ndako oyo, mpe oyo milimu nyonso ya mabe ebima na nkombo na yo. Amen. Amen. Boni, bozali malamu? Toza bien, ebongo yo? Te, nga mpe Nzambe azali kosala. Ah. Ndenge nayekaka, ndenge bolobaki na ngai naya mpo nasambela mpo na tonto na bino, yango wana ye, parce que naza na banzela ebele. Soki nalongwe awa, nakei epai ya Mike Mosisi. Mike Mosisi aza mwana moko Nzambe apesi ye bolingo. Yango wana nakokende na ye, nakabole lisusu bolingo mpe bozwi mingi. Soki naleki epai Mike Mosisi, nakokende na bandeko na bino oyo babetaka balle awa. Bobenga tonto Kimbanseke, tosambela mpo na ye. Enis, kende kobenga nano tonton na biso Kimbanzeke. Ok. Boni kasi, Rose? Eza bien. Kasi kokende malamu. Ezokende malamu. Yo nasepelaka na yo malgré oza star, mais obimaka toujours la première. Wana okopesa biso bakatoliko esengo na motema. Merci. Enis mpe mbala oyo abimaki troisième, nalingi azala première. Hey, Rosa, oyebi ke nakoti na chambre, nakoti na toilette, aza wana te. Aza wana te? Aza wana te. Mais esekisaka ya nini, tomonaki ye na quartier ba 2 seconds ago. Ajali te. Papa, toutaki ya komona ye kala te kaka ba awa azalaki na chambre. Alingi mona ndenge nini? Afungoli porte te, akei epai moko te. Toutaki ya komona kaka awa amelaki tia mpe azongi na chambre. Akei aire nini? Apumbuto nini? Bon, to likambo ezali te, likambo ezali te. Bozali bana na Nzambe, oyo ezali ndako ya Nzambe. Atya loboko nakosambela mpona ye malgré azali te. Nakosambela, tofukama, tosambela. Maboko likolo. E Tata Mokonzi, yo ozali mozalisi wa se mpe likolo, oyebi mission oyo otindi nga na ndako oyo naye mpo na kobimisa bilimu mabe, milimu mabe, milimu mabe oyo ezali na tonton Kimbaseke. Eko Nzambe, leka kovisiter tonton Kimbaseke bisika nyonso azali, obimisa ye bilakeli mabe oyo ezali na kati na ye. Amen. Père Lekui, merci mingi ndenge oye mpona osambela na ndako oyo, mpona oyebi tonton na biso Kibanzeke azolukela biso baproblème. Bato oyo bavandaka awa pembeni na biso babandi koyina biso kaka mpona tonton Kimbanzeke. E nalembi, natondi ye mpenza e. Kimia ezala, natiki makambo nyonso epai na Nkolo. Nzambe akosala mpona tonton na bino Kimbanseki. Bozala kaka motema kokita, hein? Sikoyo ngai nalingi kotika bino, nakende epai ya ndeko Mike Musisi. Okay. Ale, Nzambe abokasi bonso azala na bino. Merci. Botikala malamu. Merci. Boboto. Bondeko. Bondeko. Esengo. Ale. Merci ndenge oye, Père Lekui. Merci. E Enis, Père Lekui mpenza asambeli biso, tosepeli, nasepeli makasi. Omoni nde asali oyo na biso. E nasepeli mpenza makasi ndenge aye. Sikoyo tomonaka ndenge miloma mabe oyo ekoti na kati ya tonton Kimbanseke elimwa. Tomona kaka, tozela. Nzambe na ngai, Yesu na ngai! Ezalaki abebisi kuna na libanda, abebisi déjà yango wana. Abebisi. Tozala biso kaka moyiki, moyibi. Ata. Nalembi ye, nalembi ye. Oh! Di! Nga nakobeta porte moto akofongola ngai te! Eh? Fongola ba porte! Eh. Fongola ba porte! Papa ngo aye azobetela pression boye. Fongola nga porte! Eh. Bon, nalobi eh, moto oyo akoti awa, oyo akoti awa mbangu na besoin na ye. Nani? Eh, Enis. Oh, tonton Kimbanseke eza solo. Ye! Oyo akoti mbangu awa na eli na besoin na ye. Nga na eli na besoin na ye na koboma moto. Mpo nini? Moto wana asilisa nga biloko na koyiba. Nzambe, Enis. Sango mpe auti kaka kozala awa. Eh! Tonton Kimbanseke mpenza aye kolukela biso ba problème. Nalobi abima. Eh, nayebi mpe aza te awa. Eh, Enis. Kimbanseke mpenza abebisi. Mama. Nalembi ye. Asilisi baniau na nga kosilisa. Baniau. Enis, makambo kolia bania na Congo aye nango ti awa na poto. Ata yo moko. Mama kende kozwa ye. Toyebi me toyebi te epai azali. Mama soki bobimisi ye te nakozwa yo na kiti nakende nakende na yo nakokende na yo bimisa ye nakende na ye nakende bo bobombi ye mpo na nini nali na besoin na ye Tobombi ye te, papa toyebi mpe azali te. Nake na velo nakozwa velo oyo ngai nake na ayibanga biloko mingi. Nalobi ayibanga biloko mingi moto wana naye na besoin na ye soki bolingi ngai natika biloko oyo bobimisa moto wana. Toyebi mpe aza te. Papa toyebi mpe azali te. Eh, papa Kimbanseke mpenza aye kolukela biso ba problème awa na lopango oyo. Baniau na ngai basila kosila nde tata wana moto ayibaka yango ye ayebi ngai ye ayebi ngai. Toyebi te papa. Eh, pardon mpenza. Eh, tonton na biso Kimbanseke. Eh. Lokola bobo kobimisa ye nakolakele mabe. Eh, bakolakela biso mabe te. Eh. Nakolakele mabe. Kolakela ye mabe te. Ngai nayali mwana na zamba. Ngai nayali mwana na zamba nakolakele mabe. Kolakela ye te papa. Limbisa. Na biloko na ngai lokola yiba yango oyo. Nalakeli ye mabe. Akokoma nyama. Nalakeli ye mabe akokoma nyama. Okomona. Nzambe, tata mpenza. Toto Kimbanseke nde ayeli biso ba problème awa na ndako. Nalembi ye azonga na Congo. Makambo banyao kolia aya yango ti awa na poto. Ata yo moko. Nalembi mpenza. Eka kolukela biso ba problème awa na lopango na biso. Nalembi ye mpenza. Natondi ye mpenza. Eh, Enis, tonton na biso wana, tonton Kimbanseke nalembi ye ya kosakana te. Ngai kutu naloba te. Eh, tonton na ngai kutu te, tonton na yo. Eh, tonton na ngai, tonton na yo. Tonton na yo, tonton na ngai te. Tonton na ngai te. Kasi toyebi ye te. Eh, awa tonton na ngai te, akoza tonton na ngai te. Enis, kende na kobenga ye. Okay. Ma mpenza, tonton na biso Kimbanseke mpenza il faut kaka akendaka kaka ayibaka na bandako ya bato mosusu. Enis!